Voilà bana monde entier elenge ezongi na kati ya internet Christina Rajabu Christina Rajabu na bino na kati ya Tindika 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 nde number one ya ba chaîne. Donc suivez-moi chaque jour sur Tindika Tindika na émission na bino ya kitoko entre nous, hein? Émission entre nous ya Christina Rajabu. Christina Rajabu aza koto kote boyebele nga naza esukuna te. Na na kati ya Tindika Tindika po awa nde makambo solo solo erataka te, hein? Tindika Tindika nde number one ya ba chaîne. Nde bolanda nga chaque jour na kati ya Tindika Tindika na émission na bino ya kitoko. Émission entre nous ya Christina Rajabu na bolanda nga na kati ya Tindika Tindika. Tindika Tindika kaka chaîne moko etikala mpona koinforme bino. Tindika Tindika eza chaîne moko etikala mpona kopesa bino ba information ya solosolo. Biso okopiaka te, biso okendaka wana source kozwela bino ba information ya kafukafu mpe ya solosolo. Biso olobaka bosolo, biso tofingaka te. A information nde information. Tindika Tindika eza chaîne moko oyo eza likolo mpe eza kodomine mpe chaîne moko eza kofiakula ba chaîne nyonso fimbu. Akoboya yango nani? Akoboya yango nani? Donc toza na kati ya Tindika Tindika. Christina Rajab kote boyebele nga na eza esukuna te. Donc bino tu bato bolinga nga bobalola misu na bino na kati ya Tindika Tindika bolanda nga. Naza wana mpona servir bino, naza wana mpona kopesa bino ba information, naza wana mpona kosalela bino toujours mosala. Bolanda nga na kati ya Tindika Tindika TV. Awa nde world, awa nde makambo, awa erataka te, awa tofingaka te, awa mosala nde mosala. Tosala mosala kaka mpona bino, mpona kosepelisa bino partout bozwami. Donc bolanda nga na kati ya Tindika Tindika. Tindika Tindika number one ya ba chaîne. Voilà, chers internautes, bonjour, bonsoir, partout bozwa minga Christina na bino epesi bino mbote, bino bato bolingaka biso, bino bato botalaka biso na kati ya Tindika Tindika, ngai yo Christina na bino naza toujours wana mpona servir bino, napesa déjà merci na bato to batalaka biso, napesa bino mpe ba mbote place bozwami, na remercier bino na ndenge nyonso, na ndenge bozosala po Tindika Tindika ezala toujours likolo, Tindika Tindika ezala toujours wana. Merci na bino, merci na Papi Kelly, merci na Rifin Kisombe ba boss na ngai place baza na Londres, napesi bino ba merci pe ba mbote na bino. Voilà, lelo invité na ngai eza Kisi Ndjora, toya tosola na ye, toyoki balinga basala Pierre Tombal ya Babia, Babia Chokoro oyo atikaki biso, boyebi bien, toza na Ndjora tosola na ye masolo wana nyonso na katikati ya Tindika Tindika nde bokoyoka. Bonjour, Bonjour Ndjora. Bonne santé. Ouais, santé bien net kaka na États-Unis mais na Kin. Taka biso hiver elingi ekende quoi. Mwa malila mike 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 mike. Ba diaspora tout ba bonjour, ba bonsoir oyo écoute ba wana moi bonjour na butu bonsoir parce que Nzamba sa mokili na ndenge nango quoi. Toi na 5 continents yo yebi. Bato ba na Asie, Océanie. Bango bana ba bana ba air na bango quoi. Kisi nzoka ya ba diaspora tout. Na na répétition chaque jeudi. Na répétera nanga quoi. Voilà, Kisi Ndjora, ce que yebisa biso nanu eloko vraiment etindi biso toya koluka to se déplacer toya a eza lisolo ya Pierre Tombalo bozolinga bosalela Babia. Yebisa biso eza na ndenge nini, eza ndenge nini organisation, eza ndenge nini côté famille, boyokani ndenge nini, bobongisi nini, eza ndenge nini. Ouais, en tout cas merci Christina, merci na prophète Abolenge Bosu, mon ami quoi, merci na yo prophète Abolenge. Moni ma Pierre Tombalo ezaka ma famille quoi. Ndeka nazaka oloba. Ngala babe toza famille côté Butata. Papa papa Babia papa na ngai pa Johnny alandi père nanga. Kota bo mama na ye noko Isebola na Maledilo baza na Kinshasa. Ba onde basombi Pierre Tombal. Tosali tovandaki réunion des familles côté biso Butata po biso ba papa nyonso bakufa. Ba mama nyonso pe bakufa quoi. Ah tosikaka na mama moko 92 ans. Mémé moi ça papa kutu na so liboso. To ba papa so to bango 12. Bango nyonso bakufa. Basi na bango pe nyonso 11 bakufa. Moi sika moko atikala. Neti nga père na nga ne 1930. Donc tosanganaki bango basomi Pierre Tombal. Biso famille ndeka toyokani. Tofuti ba nécropole ba 600 $ côté botata. To côté na biso ba biso to louer ba ba biso et mema batu na kolia ba bibino côté tata bofuti kaka oyo esengi kokende na nécropole ba mona ya basi basombi. En tout cas makambo c'est bon. Et le 30, le 30, le 30 à partir à le 10 nécropole ndako yebisa biso po ye 600 $ oyo tofuti eza mpona mosala osala kotia yango bien makambo tout bien akotia yango bâche likolo et bâche likolo pardon. Après tosangani na bino ba journaliste na famille na biso na famille côté maman tokei Kohonorer moto na ndeko na biso. Na mwasi na ye ozala wana, Manike, Manique de John ozala wana, bana presse mpe biso mpe tozala wana. Ouais, babengisa ye prince, babaki azala. Nazalaki na sere nanga nanu na réunion. Bon, Manike, c'est ma copine. Non, yebisa mpe azolanda nga. Balobi basalaki ntango tozalaki na réunion, babi Manike azala te. Azala te mpo nani? Aza mwasi na ye, babotani bana, azala te mpo nani? Bon, makambo elekaka oyo esalamaka liboso wana nde Manike azalaka koleka na télévision, famille esepelaka te. Nazala koyebisa bato ke mama Pierre Tombal basala yango ndenge wana te. Nde Manike alingaka kosala yango na babi wana, ezalaki bien te. Mais tomoni Manike asalaki yango déjà, asalaki yango bien te. Yango wana bino moko famille bozwi likanisi bosala yango lisusu. Tosala Pierre Tombal ya babia, bandeko kaka babi ke Manike azala te. Nzoko wana mutu na yo, surtout sere nanga nanu abi bakobunda na cimetière quoi. So Manike ozala te, seke bana mpe bakozala te. Bana eza papa na bango, fo bazala. Mpo nini famille vraiment babi Manike azala te? Mpo na nini? Makambo ezaka koleka, bazaka kotala ti batalaka internet ti mokili ekóma ba internet, bazaka kotala nde Manike aza koleka na télévision. Nini na babi ebebi, bopesa mbongo, tobongisa, tosala babi Pierre Tombal. Mama Pierre Tombal ezaka ya kosenga bato mbongo te, ya kosenga bato te. Mama biso moko famille, ndeko na biso akufi neti nga, mama na nga toye kokufa na 2011, bibi aye na 2012, asali mama Pierre Tombal, abengisi famille côté ya batata, côté ya bomama, tovandi, tosali Pierre Tombal, tosali baprière, basala Nzambe baza na, c'est tout. Babi kaka Manika azala te. Manika azolanda ngai, c'est ma copine. Et puis na obenga ye vraiment, Manike, babi ozala te. Abenga sikoyo grand sœur, ezalaki ya nanu na ya koso oyo babi alandi ya koso na oyo ya koso alandi nanu, abenga bango soa na bango, c'est tout. Bango nde batindeli nga, batindi nga na yebisa azala te, abenga bango basola mpo bango baa na kanda quoi. Bonjour. Voilà, merci. Bango baa na kanda. Merci bana monde entier. Bino mo boyoki, boyoki sa Pierre Tombal ya babia, babi Manike ozala te. Bino mo boyoki, boyoki baraison oyo Njora poussé mpo anini esengi Manike azala te. Bino mo boyoki. Siko kisi Njora, toye a en pleine répétition, toye kozwa yo, oyebisa biso bozoprépare nini mpe kobima quand, toyebi te. Ouais, en tout cas musique eza mpasi, musique eza na baproblème nango. Christina, musique eza baproblème nango. Boyebi nzembo ekomisa bino te. Yango to baartiste totravaillaka toujours. Olivardo, Olivier Bakongo, eh, Ilako mon ami, yo oyebi ya Guilhem Aindu, le mannequin de Paris, ya Wili Musheni Koda Mboka, l'orchestre congolaise, Amis Gaz na Gaz na Lyon, yebisa Papi Zila honorable, ye nde mokonzi quoi, ye nde makambo, Abulu Samba garçon de chasse na Lyon. Biso bopréparé nini? Toyoki mwa extrait kuna, baoyembela baujana, toyebi te eza eloni boprépare. Koma tambola bongo bana na baujana bana 650 te, bana mike mikolo bavie banika bango, bavie babi baujana. Bohonore bango. Tohonore baujana, bana mike mabele telemana, basala bango bapapa bazuwa te, bango basala zuwa te. Bango bo bavie bazodéclare mingi na Kinya awa, babokolinga biso basere ba 40 ans, ba 38 ans, babi biso totingamaka bango trop. Okobalanga mokolo nini? Ayebi ke papa bala akobenga vie r tout vie aza na mwasi na ye, mais utia nabengaka na ye te, utia nabengaka te, utia naka yuso papa obengi aye na ye, soki ya vie na obengi utia na utia na ye na ye bosila ye nde makambo esili. Utia na ocalcule o te, utia natangaka na ye na bauniversité, asala makambo na ye, tanga batiki na ye. Bango bazala bango na zuwa te, bana wana. Ah, bana wana bazala bango na zuwa te. Ah, ok, tomoni. Ye nde mutu ntango touta cimetière, tozala awa na Bon Rêve, famille mobimba tozala awa nde toyokani, tosangani, tozala awa wana noko Eric. Donc yango tosali nzembo baujana bala moko boye, badeklaraka na bango te ata oza mwasi na yo etali ye te. Mais basero ya mikolo neti biso boye, tokomaka kaka soki olingi amona papa moko boye, zwelanga ndako. Ujana badeklara babakama bandako te. Oseki zwelanga ndako. Ujana soso opesaki telefone ya Android esili nango mwa dessin te, otiele, c'est tout. Basere wana bakoma bazuwa ebele ebele, utia basaka zuwa te, utia nasaka ne zuwa te. Yango bato honore kaka baujana quoi, kaka bongo. Toyoki ekobima mokolo nini? Mpo dernièrement ntango nayakaki, oyebisa yanga générique mabole, ti lelo générique yango ebimi. Semaine passée tobandaka kosala yango, lelo tozocontinue yango, tokosala yango ata un mois. Eza nzembo, eza motu biso répéta chaque jeudi. Bapesa biso awa na hôtel Bon Rêve ofele, oyo eza famille na nga, bavie na nga Doris Ilunga, balus bayakisaki Ilunga. Biso na répéta awa ofele. Mabona eza boye, eza makambo ya studio, eza makambo ya studio, baotravaille yango. Ya toza na besoin son et to témoin, toza na besoin son vraiment. Nde toza vraiment vie nanga Coréen Masamba, maître Bogar ya pop ya propre patron maison Makengo, moto na maison na poto, eh, maison vraiment Makengo, matuto ayebi yango, boss patron Masamba Coréen Coré mabole ezoya. Naza besoin son, bato bakozala desi te, vraiment bato bakosepela makasi. Nabosani te le boss Jacques Subanuka na Arizona, Subanuka ye yango wana. I love you Henri Mundele, mon copain, hein? Papi Kayembe, boss na Lyon, nalela au fort. Alibola nde mokonzi ya Dijon, babi Jérôme Kitenge nde nzambe ya Dijon. Bopol Sadam Kekele, yo yebi Bopol, boss bosser, nalela au fort, yo yebi Popol, eh, Bopol yo yebi. Voilà, merci. Skonjo mpe tomona mpe na Kini mpe baconcert obetaka te, obetaka te mpo ani obetaka te? En tout cas, merci beaucoup. Même bana etasi bakomela ngai. Bon, musique eza makambo nango etoye yo. Mike epesanga disque, nasala album C'est mon tour na awa, nasala album C'est mon tour. Voilà, merci. Bah, nasala album C'est mon tour, eza na 4 personnes, hein, pembeni na nga. Ntango nasala album, même pas un mois, Prince alongo akoti mpe héritier, mwana nga, mwana babia, aza na nzembo a titre nango Amen. Yango oti même ka wana Prince auti olongwa, chanteur moko aza na trois chansons awa, mwasi abengisa ye na poto na Italie, aza na trois chansons. Moko boyebi oyo akende pa Wera. Sila mpe ayokana mpe esu te, mwana ngo akota. Sila akota mpe mayema mpe sila. Tosala album, tozali na producteur pauvre musique, producteur sikoyo alingi abimisa biso, tobeta baconcert na Angola, na Europe, na Afrique. Bango balongwe na kobeta concert ndeni na banzembo ya kitoko, bango nde bayembaka tilo. Producteur ngane ezosimba te, pauvre musique. Mbongo nde efalaki ezonga mpe na baconcert oyo tonga to voyage 8 personnes na Europe, parce que ngai na Europe nakobetela nga concert, basala eza ebele, ezaka on est peut-être azeniti te. Donc yango omoni esalaki na bandela bato oyo banzembo oyo eza banzembo na bango basala baza te, baza te. Et puis bato bayebaki bango par rapport omoni ngai nayembaka te. Moi, je suis pas une chanteuse, ngai ayembaka te. Nafuli bango 7 ans et 6 ans ya kofula bato, ekomi sikoyo tolia sikoyo fruit yango oyo tolonaki. Bilongi yango eza susu te, bato yango baza susu te na banzembo na bango na télévision, natiaka susu te. Yango nazwa bachanteur ya sika, mwa ndambo okomona bango wana na koprésente bango baye. Yango toyemi nzembo ya Mimisi Matingu, la plus belle femme du monde, mwana mwasi nzambe azwa te ya kodessiner ye, ye Mireille Nzulu Cable, vrai chéri Metiola, la Metiola. Kofi mpe azosalela nzembo bamisa sika bayembi. Tosali nzembo ya Nes Makia Didi ya Tabao, bamisa sika bayembi. Tosali nzembo ya mwana na nga Dacris, esili wana. Tosali trois rumba na générique ya mabole lokola bato bayembi bango baza na volonté ya kozala na nga. Yango baye sika, tozokontiene bango. Nakofula su banzembo te, nakofula su mpo nzembo eza na baclip nango. Nzembo wana eza boye, pardon, banzembo kuna eza wana, eza na baclip nango. Ofula bato kaka boye. Concert eza yango problème te, concert eza yango mpena problème te. Toza na générique ya Moronda, bato na ki biso eza mouvement ya sika, bato bayebi yango nano te. Beta concert, kotisa mpe mbongo. Moto abisaki mpe mbongo, azongisa mbongo na ye, so ape soko 1500, azongisa ata 1800, ali ata 300 na. Donc ngai naza pressé te. Yango omoni sikoyo tosali biloko ya sika na générique ya mabole na banzembo, tolansa yango na télévision. Après, ale tobanda répétition sikoyo ya instrument, tobanda mama baconcert, c'est tout, c'est tout. Voilà. Et puis makambo na concert mpe na Kini ekoma mpasi ya nde toza. Yo oza kinoise, ozalaka na Kini, okoma na Kini. Prince Yaweli, maître Colvi à Paris, mpo moto apeso même 2000 $ na ye, azongisa yango na Kini na concert. Aloué neti salle mosu, aloué salle 1500, afuti commune, atie banderole, afuti TV. Abebisa ba 5000 mpo azongisa yango eya passe. Ekóma neti bakofi, neti basi babonga na bango banda kala. Bawera an instrument na ye na podium na ye, bayokani kaka na Intercontinental: ngai na oteka billet, yo oteki masanga. Donc toza su na problème makasi ya baproducteur na bamanager na basponsor nde bazalaka vraiment. Mama, basponsor wana échange makasi. Faut ozala makasi na bainstrument na yo, faut ozala makasi na bapodium na yo. Ye kaka soki sponsor wana oya to ya bière moko, ya aide wana mosuka na publicité. Donc bon. Voilà, merci. Soki tobi to comprendre bien, ozo évoluer yo moko, oza sans producteur. So le producteur aye, atie paquet na ye, vraiment obeta baconcert mpe album ekobima vite fait. Et puis nga mpe fona beta concert, fona sala ata promotion yango ya concert wana ata 2 mois, ata 2 mois, faut topréparer yango. Eza te kaka lokola wenze wenze mamo na ye nalobeta baconcert. Et puis eloko nazalaka nango souci, ntango nabeta concert, bato bayeba banzembo na nga. Naza besoin ya banzembo ya bato te. Eloko ya liboso, pati nobeta concert nano te, yango wana naza besoin bato bayeba eto, bayeba bacri ya eto. Joyeux anniversaire Mati Iyolo Choco na Londres wana, I love you. Ye mpena joyeux anniversaire na ozo comprendre. Toke bato bayeba no banzembo na biso. Album oyo omoni oyo, naboya kofula banzembo na télévision parce que ntango tobandi 2 mois marketing, bango nyonso balongwa. Toza na bato ya sika: Richard Boulala, Carré Magique, mon vieux le styliste londonien Didi Full Business, papa na Lichumba Yama, Christine Mandoi, yo yebi. Voilà, merci Njora. Mpe tomoni basérie mo ozwaka bavisa badubai ya yo na bamusicien na yo, mais tomoni okendaka te. Ezali par rapport à nini bokenda te, bovoyage te? Nazwa visa te, basala biso kaka bapasseport na bos moko aza Congolais Braza, PDG Michel Mbungu azolanda nga. Nayebi te soki bato bayebisa ye amema biso te. Bon, ti lelo mpe tokomokeba, inane eleki, asala ye mo mpo asala bapasseport. Ndeko anga bazali balaka trop. Nayebi te so bayebisa ye nini, mais chance na vie na nga ya chance na bonga, chance nasomba mwa de lupango na nga. Chance mpe nazalaka moto akotiaka makambo na motu te, nakalkulaka do ta na nga. Ezali kande pasteur Moïse Mbi alobaka, asalaka na ngonga na ntango na ye. Bodi Kiro na Nashville, nalela fort ya Bodi Kiro, Lili Muswamba ya Kalutiti, mare double Vital Mwanda, motema Iget, papa na Igo e Camelia, PDG Mise Mbunga azola na nga na Elena Pemba na Bruxelles. Babe tokende vacances na Dubai kosala baclip vide. So tosala baclip, tota studio, banzembo oyo ya basaint Valentin efayemama na badubai. Mais bon, nayebi te bato so bayebisa ye nini. Bon, PDG azwa na nga, nazanga problème na ye te. Mokolo kobata na 2020 kaka ye mikolo eza nango ebele na tokufi na biso te. Carmen Kitambala, tovoyage kaka mpo mikolo naolota avion trop. Naza besoin naningisa Château Rouge, naza bamama Château Rouge bamona vie na bango, vie Njora, vie na nga Teolongi, papa na Christote Mondele amona nga, vie na nga na Anvex wana ya Claude Zola, ya Clarisse Mankuntima, bonne guérison ya na nga amona nga, Francine Mikoko, motema Patu Konga amona nga, Eric Mako, MD Boutique amona nga, Pasia Opombo amona nga, bagi basket bana Paris baka besoin amona nga, bana Suisse soso tokende wana, Baswede wana, Alice Pedral azala besoin amona nga, Castello, motema Swaz Kabata na Swede, ya nanga Jean-Jacques Pagnan ya pembe, I love you yaya, mama Louise Elubela na Suisse, Keta Love na Suisse, Jeanne Keta, bana besoin bamona vie Nzora, Rebeka Toto Badiama na Londres a besoin mona nga, Mélanie Intercontinental ya Lieveka Sese, mobali na ye. Nakokóma kaka poto, eza yango problème te. Voilà, merci bana monde entier. Boyoki bien, vie Nzora ndenge alobi, akokóma kaka poto. Donc eza yango problème te. Poto eza yango bombo te quoi. Tour Eiffel mpe échange nango esika te, ezaka place. Tour Eiffel mpe eza nango kaka wana. Air France mpe bakangi mpe te, Sabela mpe bakangi na bango te. Gwani Matota, top modèle, Machi Yolo Shoko, Gloria Mukulumanya, mwasi ya mobali moko, vie na ngai Erik Gwena mobali. Voilà, merci. Yaniki, Yaniki Bahati, jeune Pato na kati ya Saint Etienne wana, pesa Neymar Macron mbote. Yaniki Bahati, jeune Pato. Est ce que potongo vraiment nga kisi nzoka nakoya te? Et puis nga mpe eza poto ya kovanda te. Leki nanga bibi sikra yebisaka nga nakoka kayu te, ya kolamuka 4 nake kayu na mesa kolamuka 8 heures. Patrick Mayangi, producteur ya solo, nalela fort Mike. Ah, merci. Sikoyo ayebisa biso relation na mopa mokonzi. Tomoni naki dernièrement ote koleka komi odéfendre liso ndiro, ozongeli zongeli mpe kuna. Nazalaka na efelanga Jean Jacques Panya yebi. Beba na esu te tour. Te, toba wana, c'est mon chéri. C'est mon bébé, moi, Kofi. Oh, yeah, naza camarade na ye, pire petit na ye. Camarade à boss, camarade à patron, tovanda tolia tosola. Wana vie na ngai naza na mpona kobundela ye kua asala nga so naza boye eza grâce à Kofi. Omoni bafali batala nsima bazonga e te so na afali eza vie oyo nazala ne bien. Eza te lokola bahéritier na bafere bakomisa wera binemi na bango. Non, ewera koza enemi na bango mokolo moko te, impossible. Fere fo alobaka bien ya Wera, elongoli Fere te. Héritier fo alobaka bien ya Maison Mère ya Werason, elongoli Wata te. Soki bafamille na bango bapesa bango bavaleur, lelo akomi na famille, akomi mutu, c'est grâce à ngenge ya Wera, lupemba ya Wera. Eza bokese ebe mpe na Kinya basala ba 20 ba 25 ans, leader na bango sans ngenge bavoyage te, bavoyage te, bavoyage, bavoyage na ebele mpona moto ya Wera, étoile ya Wera. Bango fo baza respect na Werason, mais bango lelo ekoma olekela nga kokretiaka Wera. Bakomisa ye camarade na bango. Héritier bango Wera kwa camarade na yo, omona Wera pa masa na ye. Politesse ekoti makasi. O papa Fere mpena tono na sango ya mawa ya de to totika biso famille baa na pasi ade ta kufa sakara yo te, etikali yo tozwa mayele. Non, nini na balobaka bongo te. Et puis bato baa na pasi, balobaka bongo te. Christine, Fere azalaka vie na yo de la forêt wana. Soki oza, soki oza Fere bongo ezalaka Werason. Vivian Nkoi, papa na Vini Nkoi, Vivian, yo yebi masa na ngai, Linda la Suissesse Stone, motema marai marai, Romarion Pialuata, mon ami, ancien joueur à DSMP, ye nanga Jean-Jacques Panyama ekimikaedi, Jean-Jacques yebisaka non. Est ce que respect lelo même, même totali na âge, totie mpena Wera mokolo âge, hein? Eh, Michel Lukul, mama na Daniela, hein? Fifi Juna, top modèle, moi ça fait nanga Juna Tiana, hein? Geneviève Malonga, nalela fort na kati ya Grigny wana ya nanga Geneviève Malonga, vrai chéri. Steve Kozangila, mon petit, hein? Est ce que moi moko kopesa Wera respect, wera, Wera moninga na bango, futur honorable mboko ya bamboko Wera mpoka na vote nanga Wera Lukunga bo tovote na biso baartiste, tovoteka de la forêt alobelaka biso na parlement la mosusu mamoso musique ekosimba tozolela trop mike longwana. Voilà, merci. Siko njoka tokomi na biso déjà na suka, tongi tokabwana. Non, conseil nini opesa na Fere na Héritier na ndenge manquement ezokɔta makasi, Wera komi le roi jouer na bango, le roi moninga na bango? Conseil nini okoki opesa na bango place? Na bango te, napesi na aussi régime apata bambote place aza na États-Unis. Mama pasteur aumeli trop na États-Unis depuis avril, bajoyeux anniversaire na ye mpe. Barespecte kaka wana grand frère na bango nde kaka na soloba ekelongola bango ki star na bango te. Fali lelo arespecta Kofi makasi. Lelo Wera na bafanatike ebele, bozoperdre bafanatike wana balinga bino. Ozo comprendre, moto akosoma mabe na nzela okoyeba te. Wera avie na bango, Fere ozola na nga, Wata ozola na ngai, bolobaka bien Wera esala bino bien. Botaka nsima Fere moko. Tala nsima zonga. Tala nsima zonga moto. Fere ta mpe nsima zonga ti, zonga ti, c'est ton vieux, zonga wana vie na yo. Fere wana vie no vraiment. Et puis vie no mpena alingako mpe trop. Wera azala problème no te, nga azalaka na ndako na ye. Wera so azalaka motema mabe, nango lia epana te, nango mela mai te. Wera motema mabe te, bovanda na palais na ye, wawata mito bovanda na palais na ye, ovanda na palais de la forêt. Bomo ozwa lokwa moninga na be, lokwa joueur mo, lokwa nani moko boye. Nalingaka vie yango, alobaka eloko te, alobaka eloko te, vie moko bien. Werason, en tout cas Werason, sois calme. Ata bango baboyi yo, obikanga nini nafanda ana solo mo nga na regretaka lelo 6 ans nasala na BCBG siro na poto eza eloko pamba. So naza na maison me nalemba poto. Wera motema malamu, Wera mema bato nyonso na poto, babiro to babonga. Wera aza kopona mutu te, alors pona ekolo te, apona mutu te, mutu nyonso oza mongo, oza moluba, oza boye, voyage yali to voyage. Soki azalaka na Maison Mère na bulo oyo nasalela jibe mpia na BCBG ere oyo nazala mokanda kua, ere oyo nazala mokanda ka. Wera motema mabe te. Merci na velanga José Tumba, agence ya sir. So oza na besoin biya Kinshasa, Luanda, Brazzaville, Chine, contacte kaka agence ya sir José Tumba. Et puis so oza besoin ndako na Londres, oza besoin osomba lupango na Angleterre, Angleterre mobimba wana to maison loué, 044 740 58 970 78, José Tumba. Noela Ndomba Simotema Diko na elo fort, ma copine à moi. Yoyebi Maurice Yawe lèvre rouge, motema Bibi Shilo Fombo yo mpe na lela fort. Denis Ikwa, motema Julie Mosete na lela mpe fort. Bana na biso Emerald, Elvin na Exaucé, yo oyebi kaka Ida Bayati. Naleli kaka motema ange Mike Ida Bahati, naleli Ida yo Ida vraiment naleli. En tout cas batutu oyo Samuel Eto'o, FIFA de l'animation nanga loba boye, bapesa ye confiance, abwaki générique oyo ye moko nde ezalaka 3 animateurs, 4 animateurs te, bacri nyonso tu asali ye moko. Toza na 4 cris bato babi na générique wana, et 4 cris na danse, 4 danse, hein? Tokobina premier cri, bokobina mwasi amonga baolaka ndenge nini. Deuxième cri, likambo ya temps, zela temps na yo, bajane bakomi pressé. Troisième cri, danse ya Cristiano Ronaldo, Cristiano soki atie bi asepelaka ndenge nini. Quatrième danse, tosulali kaka na mabole wana pichi to ya Tchèque mokonzi yo oyebi ya na ngai papisila honorable sibe komaluta mon cœur à moi mobeba moi ya na ngai Robert Lokonda, nalela o fort, nalela o fort ya Robert RL Zeka to triple nationalité aza na biso na Kinshasa. Merci na ya na ngai ya kulutu yale monke mokulutu l'homme en cravate, et puis babi ye aleki basi na kitoko ya Robi Vwemba, ye nde tozozela, ye nde makambo. Et puis nabosanaka aire moko koloba patron na kati ya Luton wana asala super machin monene Destiny. Bacongolais na sepaka pa nde bokendaka wana bosomba biloko na supermarché na biso wana Destiny et par Robi Vwemba. Merci na longue jambe Patience Mukendi, il y avait nanga Christophe Mbenzi tozalaki mpe na Kin Dira Makaya, bel homme en tout cas eto yeyo. Voilà, merci. Tokabwana no mpe na eloko moko ya mabole obesa bana poto baotala esa mwa bien. Mabolin te, nga alingi abetani. Asepelisa Layeni Kawa na Rita Zangu la japonaise, Rita Zangu vrai bebe. Vrai bebe, mwasi tai taka. Mwasi tai. Mwasi ya kitoko, akimisa Rita. Bangungi na mbetu. Akimisa bangungi na mbetu kaka Mimisi Matingu. Lokola Mimisi lokola Matingu. Clarisse Muyembi. Si, si. Ya Gilenga Nsebe. Si, si. Te nga alingi kaka bwaka temps po ezoteya. Ouais, temps yango vraiment Mati Yolo, bon anniversaire, mbotama malamu vraiment Mati Yolo de London. Temps yango ta ta ye yanike uta likambo na ta nzambe bayaya bakomi presse ta nanu ekoki te nzambe yaya boloke musique Bruce po yokoma lokola Rita Zangula japonaise ekozwa yo temps, po yokoma lokola Mimishi Matingu ekozwa yo temps, po yokoma lokola ya Robi Mvwemba babi, po koma lokola ya Robi Mvwemba Lulu Yolo célèbre ekozwa yo temps. Lulu Iyolo célèbre, le permanent Lulu Iyolo. Célèbre. Okoma lokola Lulu Iyolo ekozwa yo temps. Ekozwa yo Et puis temps. tuna nani po koma lokola maître Coréen Masamba. Masamba, Kore Coréen maison patron. Patron na poto, hein, maison Makengo. Maison Makengo. Eh, oyebi yango. Danger. Po koma lokola ye ekozwa yo temps. Et puis Ekozwa yo temps. vie na biso Selezino. C'est le Gino. Eh, Selezino. Mauvais. Mon vieux. Ye Sele ye nde Sele. makambo. Babi yo nde makambo honorable. Honorable. Voilà, voilà. Merci beaucoup. Tosepeli vraiment nde Eh, boyambi. nabosani bato asuka kaka mibale, pardon, bango nakobosaka bango te, ya Gabi Wabelo yaya azoyaka mi te na septembre awa, et puis poser silence d'or, eh, Hélène Kabasele mama na Keni quoi, I love you. Voilà, merci bana monde entier bino moboki Njora, vie Njora ndenge asololi, asoli bien na animateur ni na micro na biso en tout cas. Boza toza toujours wana mpona kosepelisa bino mpe mpona kozwela bino bainformation. Boyoki ndenge asololi lisolo ya Pierre Tombal nde bayoki ekobongisa tombo ya mowei na nécropole. Donc toza toujours wana, tokende tokoaccompagne bango mpona kozwa bilili ezaka bongo. Nga ba bino Christine bolingana na toujours wana na kati ya Tindika Tindika mpona kosalela bino mosala. Bocontinue kosabonner massivement na kati ya Tindika Tindika, bocontinue kotala biso, bocontinue koaime bavideo na biso, bobosana kotya bacommentaire na se te quoi, mwa baremarque soki bomoni ça ne va pas, botya mwa banini bacommentaire na se, esala biso mwa bien ntango totanga koyede biso mpo toaméliorer mosala eke toujours liboso. Ngai na bino tokomi deya kokabwana, tokutani mbala nsima. Napesi mbote na Roli Mulumba na kati ya Belgique, Dada Mbumba na kati ya Bundes, napesi yo mbote, Fleur Diangwana mami, napesi yo mbote, vieux Kissinger Antoine mwana Yolo ya solosolo na kati ya Moscou, maître Sami Mpongo, napesi yo mbote, napesi bato to balingaka nga mbote, Bob Amos la taille olympique, napesi yo mbote place oza na Paris, napesi yo mbote. Ngai na bino tokutani mbala nsima, bai. Jana. Eloko na eloko ye eza na ntango na yango. Eloko na eloko ye eza na ntango na yango. Ntango bamere ye esi eleka ye. Bongo ntango basere ye esi eleka ye. Ntango bajenesere esi eleka ye. Ntango bajenesele Mbala moko baujana babimi. Bongo ntango bajenesere Mbala moko baujana babimi. Oyo eza ntango ya baujana. Oyo eza ntango ya baujana. Eloko na eloko ye eza na ntango na yango. Eloko na eloko ye eza na ntango na yango. Mama ntango bamere ye esi eleka ye. Ntango basere ye esi eleka ye. Ntango bajenesere Mbala moko baujana babimi. Bongo ntango bajenesere Mbala moko baujana babimi. Oyo eza ntango ya baujana. Oyo eza ntango ya baujana. Aza na tendresse, aza na terrasse petit tango namoni ye na bafosete na nzoto ne azopesa climatisation azodégage elekela bapapa ye ujana ye. Ah, ujana ye eloko na eloko ye eza na ntango na yango. Eloko na eloko ye eza na ntango na yango. Bongo ntango bamere ye esi eleka ye. Ntango basere ye esi eleka ye. Bongo ntango bajenesere Mbala moko baujana babimi. Oyo eza ntango ya baujana. Oyo eza ntango ya baujana. Ah, ntango na ntango ye eza na ntango na yango. Ah, eloko na eloko ye eza na ntango na yango. Bongo ntango bamere ye esi eleka ye. Ntango basere ye esi eleka ye. Bongo ntango bajenesere Mbala moko baujana babimi. Oyo eza ntango ya baujana. Oyo eza ntango ya baujana. Natali petite yango nga namoni ye na bafosete aza na tendresse ya bachale na kati ya nzotele ujana bamama baza lisusu na tate bamama mabala bakoma ujana bimi ye akati makambo na nzela lekole baujana babimi ye na nzela losambo tala baujana babimi ye.